pene na ide pesanga molingo na yo atinze banda na suki tina linzaka siko réponse ebetaka bo osiwana mokilia na bien repezaki neti barepa bakonga na makabu na bango repeleki na mosala na polise bato batalaka bino te par exemple so baina babili wana omasa pe nze mutu elenya na kini na yo okete intervention nze mutu elenya kono batinze na bana edi ope baolanda biso na YouTube, bolanda biso na betando nyonso, eza boza na Paris, boza na Kinshasa, partout. Bosa lokola maman Nancy na maman Esther bakangaki mitema te, mwanda mbazaki nango baye kolia na borfelin. Donc bosa abonné pe na chaîne ya solo babi talatala Congo nde babi number 1 na ba chaîne ba YouTube. Donc bango nde bavanti makabutaka ba image nezo. Donc ya talatala bobenga bango talatala Congo News. Donc Talatala Congo TV, c'est bel et bien votre serviteur FB Choco Cloche Kano, autrement appelé les camélons de la presse congolaise. Merci Nanenge Bozo Pesabiso, toujours confiance. Yakolanda émission na Bino Salon des Stars. Wapi Oizomi Bon na Katia chaîne Talatala Congo TV. Bozo Landa Biso na Asie, Océanie, Europe, Amérique et ainsi qu'en Afrique. Bon s'abonner massivement na Katia chaîne Oyo Talatala Congo TV pour na besoin d'informations na temps réel. Na cadre toujours émission de Bolingara Mingi Salon des Stars et ya Melibino moko ya artiste o ayebani international mokili mobimba na kombo ya Godezi Lofombo. Le président est là, tu as mis le président Godé le Fombo au Aza côté nanga, naïende to robeta pena le solo, ya parcours naïe, nenga komi lelo oyo, pe boroye ba place haute zali tu sikanini, pe to repanza pena teke na président Godé le Fombo, pe to solo pena masole belé. Merci mingi na cordon Marcel et Bangali depuis les États-Unis d'Amérique. D'abord c'était Pibron de Chuluka. Merci de soutenir toujours émission au Salon des Stars. Na pesi moti mingi susu na maman nanga Laurence Nzumba, na pesi moti mingi sans oublier Grace Kano. Na cadre toujours émission de Bino Salon des Stars ni notre koloba, tous abon na président Godé le Fombo, nene to so la président Ibele. Bonjour président. Bonjour, Kitoko Makasi. Bonne santé. Ouais, pepele 100%. Ndebina Nzamba sa ela moto. En tout cas, président, tous les gens mingi pe to peso merci mina ningi o accepter invitation na biso. Undimi penza to sa na émission na kati ya chaîne na biso o Talatala Congo TV, chaîne o itala makamukini mobimba na nzela YouTube. Alors, balandi ya Talatala Congo TV balingi ba yeba président Godé le Fombo to betano nous du solo ya parcours na yo, to zungu non na Empire Bakuba. Au côté na Empire Bakuba ningi nini? Bazwaka yo pa ya pepe kale to yo moko intégré ka groupe wana. Merci na ba landinyo so ya Talatala Congo TV na kati ya Salon des Stars. Omoni question na yo ko mimsa ngambo. So na bandika na Empire bato na bandaka avant ba fashaka. Mais biso to yibilo wana président. Nazana zanga déjà dongoli donc c'est que dynamique olobama te dynamique acha. Vous comprenez? Donc surtout bandi makambo carrière bato tout ba cha implice na nzoto nanga so na tangi ba onte ba fasha mabe. Donc autant bon mais bete no mo lisula parcours du coup parcours ngo yangwana donc tant on a bandi premier groupe nanga na bandi Weko Star tout young avec ba vie Mikijo ba Chine vie okana ngenge ba Beli kuna bazwanga drummer na bango place ne na banda musique na 1981 s'il vous plaît. Wana pena na bandi musique za na kenda rap na zonga kana kenda pe ba concert. Et après Weko Star na yeko kota na Izeti Leroy. Izeti Leroy ezaki orchestre moko ya non Izeti Leroy na sauté. Après Weko Star na yeko kota na Fantastic Mondo ya Papa Viokolo. Après Fantastic Mondo Choc Movema ya président Jofi Filando. Après Choc Movema na yeko kota siko na Izeti Leroy ya président Jima. On a place na mémoire de Marie-Paul et ainsi de suite. Après Izeti Leroy
toyei kosala orchestre na biso na Bumbu Gal Mushashino avec le fondateur Moji Dinganga. Gal Mushashino baye koyibanga Kusuma Star esalami na Bumbu na koti Kusuma Star. À part Kusuma Star nakekota na Dynamique Asha ya Ligi Jopa nazalaka na bazanga ba pauvre Jojo bayingi wauta kokufa ba Jean-Louis Bikunda wauto perdre papa na ye tozalaki na Dynamique Asha. Après Dynamique Asha nazalaki mpe na Ovoza ya Masumu de Blende. Ovoza ya la voix d'Isaïe président na ngai ezalaki Masumu de Blende. Surtout ye azalaka so na otanga parcours na tangi yango te otangi Ovoza te donc ezalaka lisumu ya grave. Par wana nabeti mpe na industrie musika ya Kasavubu tobana répéter na kwa Shaba Victoire na bandal na yo beta na Mbatambuta Stop Control et tout ba fâché. Comment vous avez mis au beta pas grand frère na wote? Grand frère na pas dans orchestre mais jamais na beta. Quartier mon me vandelinga réunion ba bizalate. Ti na yokota pas grand frère na Super Choc. Na bano beta na Super Choc. Vieux Franchard na Mololo Samurai ba meminga na kenoye ko la pas 25 bar. Tana komi kuna 25 bar. Abano ki sabiso to yaki mo ebele ma retenir nga comme bassiste na na groupe na kompe musicien na do nazo sangisa 25 bar na Chorambemba. Et puis je me suis navandika aboye na moni ba via quartier vie na biso abeba. Vie Boeing 737 Solis Empire azaki master na ye. Aye pa na ye, aye sa bazo beta masolo pembe na biso. Oh biso na Empire to kana de basiste ba ise mo kaza azaki sérieusement malade abimi hôpital aza convalescent et puis musu soit titulaire ayaka era lingi donc dérangement violence quoi quartier lobi so bino bona problème na basse biso na quartier na biso to na petit mo aleki monde entier na ba na obeta. Commentaire on est-ce que vibunga petit mo aleki monde entier fona mona ye. Ba yo benganga na ye wana o petit yo bobeta ngana psi avina ebite foyoka réponse on a pe vebunga CP petit lokwa mi bombi bo iseka za bon abiso yo bobeta yaka siko na memo ko tampire abena bi siko kaka na memo siko na mpire wakuba na ye pale na nzela na talibo sero ngana na bima libomote na kuti ba viango tala mabumudo ba olia ba kwanga banini bajuna mombafu wana bango ba na mpire wana siko vie bungi nemta ye na quartier na biso siko na talibo viango tala libomo masa nena pe libo ba olia na nzela ngana okena okisa ba père boite na ye à l'époque naza na 6e des humanités donc nazo préparer examen d'état na dui car taxi bis na keti lingwala pa ba masa baki na maki ponga na boya okota maki na yebse bango nga musicien na beta bandule na ba botu so na maki o déranger bino ça bien te na yaka bandule na zonga ba retard na vana na parler mais na bano ya ba moi tout travail ka si on a kena ngani za comme d'hab tout travail na yo na ibsi ba masa na bi obiki ba tampire ba yo zonga na ko tampire chik mo meboya babi yum to komida na 6e we a raté diplôme na baloinga bampire wana sili sana makambo to travailler pas ici na zongi pale na ikuta vie na ngashuro na libanda na ebisi ke vie batampire ba yaki bon nini zo guitare landa vie shora sko mda pesanga ngabi zo guitare landa bango ye pena ponga na bana chiki babona bango ngabe na yene esprit na ngabe na otala mpire ba père na okinu sani na vai na ngati vishura tanga le bon na koti na palette ngana ki bien équipé vina ngana sombela ba basse ba compresseur na zaka na tu usa guitare na lati pa na juka na komi na nganda mpire tana komi na nganda mpire na koti pe vebung sa ba na obeta vina ngana mbanga ke petit na mna kimi tala uzaka mtalegi monde ntia kimi bwani bata ka ngana bimi vina ngana patele tala ibse ko petit na ngaya za mystique petit ayet vibungi tellement masana daki connaisseur grata pe moi guitare so ko croire na masane donc luka maso alobi ke petit alegi monde ntisi ke petit ngaza bon do vibunga okipe kuta yoki ngate obika kota mamuna na rap empire po serwana mukiliana bien rap daki neti ba rap alelote ya bakwanga na makabu na babo forte repe ala ipina bozana coulisses bato batala kabino te
barepte biso balina bampire wana o masa pepe kala kota na repte do rep ezaka bamusicien na baprésident o presse kotaka te rien baogangela yo baoloba no yo mpe moosilika te mpo bato baza na bango te me barepa lelo ekoma bato bamela babofor wana azanga place wana okomi te tatalaka azanga talinga na bwaka baswa biutu bani yo yebisa teo kuno okoma te yo yoka midi mibuli afashe mais so barepa akulisi wana mutu akoyotala te do baokorige okosilika pe te vie bunga koti ti na kati kuna yebisi bango na ye na peti na nga moko aza mystique na base na ye na sa test bamo baboyi vie bungi babana ozwa ye lokola Etienne Tshisekedi na Seilazaye l'opposant atelemela ma orchestre balobi yayaka na bacope na yaka na bapeti na ye jume so akolongwaka esala mouvement bapesa ye réponse mpena directement mwa ete vie bungi abimi mpe aye wana mpa tovandaki na libanda abipeti oyo retard si bazwi bayise kuna baboyi avandi eloko wana ezotungiseka ne commentaire vie na biso atielaki eke naza danger abi mais soki bobeta lobi rep yo koya rep te yaka vendredi tobetaka vendredi na concert yaka vendredi lo ya tocroire na masa na ye et puis amoni nga na tellement humble nazoloba te omelaka nini koka donc et puis seri wana ata nzefo eza te na nabota te nabala te mwana moke navandaka sikoyo bano croire mpenza ke non nzambe pa touche yeke ye mutu akosauve empire vie bunga abundi abi tala peti yaka vendredi soki bobeta nga na kotia na ndula obeta nazongi na nga peti vendredi yango mpe na ye nakomi wana nakuti vie mo vie portos na porte mboka ekufa vie wana ntana akomi kaka beni atuninga oke wapi ngaipesi vie na yawa abi aokesa mikolo bana mike balade donc kala na mwana moke baoboya yo na miziki mutu aoteka tike me lelo ata peti ya moke oteka tike asombi tike okoti ye do seri wana mpenza na ye boye vie wana portos abi peti okesa mikolo oyo osala nini ngabi te babenga abi mutu abengi asala erreur mwana moke kona usi nanga gitara otala mpenza abi te opaeno te ngabi te babenga nga na vie bwingi abi bwingi botelema kuna nanu mpa ye te na tele mpena mopanzi wana ya toteka tike na ye po seri wana ezalaki 21h 22h deja babanoteka tike 22h banleve lido deja banobeta ti 0h 1h ne orchestre mpena mpire babandi nga siko 21h wana telemika wana 22h bavibunga ye ntango amoni ngaka ayebisi portos ngam nabengaki ekotisa ye nakoti mbamo navai nanga mpe na kati ya empire mpe bayeba banobeta babeti vie bungi mpe azalaki na ye soki empire ebandi vie de risme tabanda vie bungi avai na ye kabeta batikelaki kota batongo mona ba 4h be 5h vie bungi amati me ebandelo wana tu vie de risme vie bungi ntango nanga mata benga bipeti naokeno mata yaka tobeta peti soko obebisi na kobeto na niveau moko lelo nga na otaleka na basi na nga na ye mpe mata na ye mpe na mati wana tokomi ba 5h elingi obeta na ye mpe vie me mpe abana obeta basi do banda bana concert tiere wana donc tana bimeleka vie nakobeta nzembo ndenge asundolanga gitare donc amwebinaka kaka epema bamovi abi obeta nzembo atali kaka boye apesinga gitare nazwi gitare nini adepose nazwi oyo yanga nafungoli na bibisi yanga nazwi compresseur natie natali ampli boye mal réglé sikoyo mwana moke me peti yango installateur déjà na installaka bainstrument na bafeti na bacampagne na déjà ingénieur de son natali ampli na bango déjà boye aréglé yango mabe nabongisi réglage ampli wana papa esili natelemi na nga naoloba mpe loo te nayoki bango baoréglé déjà wana bapesi mpe note atize sikoyo vie bwinga otunanga oyebi nga bivie banzembo na bino ebele na yebi mpo nautaki ovoza tobetaka na bafeti nzembo to erenia na kini na ye bobetango pour enquête interprétation nzembo to ereniaka tobetaka ntango nayoka atinze nga be nayebi yango navai nanga sikoyo nga banda na banda base nazalaka na nsima te sikoyo nazwi base nanga naketelema na coin donc oyo juna momba funga sikoyo natelema na bango mo bazokomprane te yango mwana yango oyo ya boye
na yebi na liboso na te na occupé te bana na dynamique achanaka na câble na nga moko tobinaka na bazanga tina piste donc ezalaki câble na nga vie sur asalelanga ya 30 mètres mwinde tobana obeta na bamama ngebi wana nga mpena toyaka swa biutu mpena na bazanga tina centre mpena oyo bato babina nakomaka ti wana natelemi na nga bango tu bakokomprendre te petit nomonaka bapesi note pepe kalibi na bani nazalaka pene na ide pesanga molingo na yo atinze banda na suki tina linzaka siko réponse ebetaka na bu na posela bango pena note agayare kuna bu bar moma na bayoka lourdeur wana te de panzali pena na bar moma tout le monde atali ibimi wapi pepe kalabe bomo ya seko kino na liwa oya na mosapi na latisa lopete sokazoka bakusek ndeti bambate ezobeta bana badikosi putu pipi putu nanu bayoka te obikena bapapite bafanda ye bango ti bacomprendre su te vie bwinga banosepela deya kotazalaki awo donc fierté mati sebe ntango ekotiko bato baye kotombola nga balesanga bambongo concert mpe sili na banolokota bambongo banini na banotya na ye nalongoli guitare na nga na banokanga mpo cable na nga ezalaki 30 mètres na banolinga yango ezalaka molai na koti na us na misi compresseur namonaka pepe kalavai na nsima benga yo yaka na ye outi wapi nga binaka na bumbu ozalaka na bumbu aya obetaka wapi nga binabetaka super show de shor ambemba na pave ntimba abi lobi lisufu ya ilo ayibisanga yango wana vibwingi sentiment nano mona ta ya zunga chenga na kar na yo tika ngati na bumbu wana ba 6h moya wana ayibi na tishe biso wana palega telimsi kar na kiti plaisir donc masane wana ayibisi na ayibisa ko ni peut-être les monde ti yo bibunga bi vous avez raison peut-être ça mystique lobi na osu samedi na yi ndenge mo kaka babeti na suka wana vianga na pesinga so basi mama na loyenge papitex mama pesinga kombo lo fumbo dans le fumbo za kombo na ngate ya obota mate te nga kombo na nga gode ya catholique gode kombo na nga mboka no ya famille mbemba biso za famille mbemba do aigle nga na mbemba gode mbemba kombo na nga ya famille pena ba yebelinga na famille mankela gode mbemba makela mais père na biso azaki esprit tanga ko umsanga na chika kombo na mbemba ndombasi abana obude nazwa kombo oncle pourquoi pena kombo na ye mon père abenganga mankela kombo ya neza ka bapeso kombo noko na bino mais père na biso siko azaki mutu esprit yanke mona omona te na era chika abi ye oncle abota yote okinozwa kombo nene mbemba ndombasi donc ngana administrativement na mbemba ndombasi mais na niveau banka na pena mbemba mankela siko lo fumbo wala to bapesa lo fumbo siko papitex omoni bakuwana na bana obeta papitex lo azaki vekli bien amoni on ba coup franc ya joueur mo no beta na vita komoni ya lo fumbo ngeleme bordeaux donc ba penalty ya azaki so to beta penalty ou bien coup franc garder fa que nous sommes salibita garder penalty on za coup franc ba bitre boga boindeni azongi na bozo po ebi geza tire zo ya et puis c'est irona zaire to kina na dignité jamais komona bato baobundela Real na Barcelone Zairo azaki mutu akumisa Vita kumisa Mazembe Imana na Dragon jamais moni bina Zairo azokumisa Real de Madrid na Barcelone be babundeli yango pe na mandala na nzela Zairo na somda o renier bakopesa combat joueur oya biso mais jusqu'aux joueurs bapesa combat joueur même ti lelo ba jouer ba monsieur ba lit ba Materazzi ba nani ba Lionel Messi bazwaka bakombo sikoyo ya bajoueur ya poto mais lelo ekoma bongo me biso tozwa nga bapesanga kombo lo fumbo oyo ya vita yango ekoma mpe kombo na ngai ya scène evanda epesanga mpe chance alors président le fumbo sikoyo yebisa biso nona à l'action guitare base ndo babeta yango grand frère na nga show ya mbemba ye mo mpe bassiste ye pena donc mécène na nga makambo tout même ti nazala installateur nga nazalaki installateur avant nakota mpire et puis baconcert wana mpire ntango nakoti o makelele tiaka wi esilaka jour wana nakota te donc baobeta boye micro ezosifle na du basse na nga nayeka na table wana nabongiselo mo pa makelele esili mwa bango tu batalinga vie binga témoigna
donc na ya mbala moko naza arrangeur naza installateur naza ingénieur de son et puis bassiste donc tina kotaki empire bon yango na moni siko yoka lisolo wana yaki samedi deuxième jour troisième jour siko concert na bayaya dimanche po mboka kufa mboka sinon to banobeta vendredi samedi dimanche tobeta bongo chaque semaine alors mais ba mercredi moko pe bandulo moi ba bengisi bino na lemba na matete lundi mardi et puis bato bazo kota payant dimanche siko na bayaya na yendule bona mona Velvis abenga Petit Sambo na tuni poane abe mais pas éteint robeta yo moko siko ve mepe basali erreur babi Petit ngozo reni pa beta ka nzembo moko na suka yo yate dimanche ko yate autika abima zoba na ndule muni kopi basalaka siko na yape ndula ngonga moko bayambinga bana babi Petit Sambo ngabi poane kasoza yo moko ngabi na nalata guitare ndule banda tisuka mardi na rep boito yebo ba ngoto baye vime peso nga zo guitare vtex ayo ka soni interprète texte mona tikana Petit abeta kinde mwana jour wana changer kya tikana na yo kana ne abeta na bano butola ba répertoire doza ki maman erreur fallait pas basala na beta ndule mobimba dimanche na di début à la fin na changer pe banzembu siko ba sentir bien banzembu na bango changer yango moni même maman va passer ezaki album ebima esimba te vedu la bandela mponanga do ba plaisir na ele bango bebeteli na yaki nango na makamtu na yaki nango via bandela album na epi simbi donc c'est un peu ça parcours de na kota ki empire et petit Pepe Kale aye ko kufa tant Pepe Kale kufi nga balinga ngate orchestre mobimba po Pepe Kale bolingo elika makasa envers nga. Mais président, s'il vous plaît, tant que le baquet balinga que tu na liwa ya papa la biso Pepe Kale ton akufaki. Alors qu'est-ce qui a fait que balinga oti? Mais tandis que vous avez déjà plus aimé pas ya Pepe Kale. Tout le monde même le clip, tout le monde même le clip aux monana d'habiter parce qu'il le est la rare au monde na clip bobo soliste mona na ni bassiste mona. Biso peut on monana te so tel ba clip va diviser par des na te. Mais ba clip nous ça Pepe Kale le premier clip na yo kota na mama pasa. Oui. Sikoyo bolingo ya ba président Mati sikoyo oyebi toke voyage tokomi na Zambie tovanda na hotel moko Edinburgh tovanda na hotel wana Pepe Kale benga na chambre na ye abi nazomona wana bakache moko drôle beta na guitare wana guitare à 6 cordes basse te nazwi guitare à 6 cordes na bano beta na chambre na ye so na ya vanina razo yoga eloko kangama na oyo abando sala nzemu na divisé par deux ayembi bon arranger lenga nzembo salango Pepe Kale sa comprendre que Petit aza génie soka apesi examen nga pe natali nga na kotisika examen boye na bando sala nzembo na bandi yango na basolo accompagnement na basse na drum na Pepe Kale aye nanga siko devant orchestre mobimba abina seli nzemu nanga na Petit na dicté biloko tout poka ye sauvenga yesu comme dans l'axe bino moko Batista ye na bano l'axe obeta boye ko banda boye obeta boye tina suka na sebena accompagnateur à Velvis na l'axe accompagnement ban donc lo tout ba beta na divisé par deux ngam na créer yango na l'axe ba onde ba beta soliste pas ye ngam na créer yango na pesi soliste pas tu na comme abungi mara petit ata mayela on legi au contre-temps bango tout mouvement mo metelemi banda na ngana biza na contre-temps déjà contre-temps sur temps et comment bena repe katani allez bandele loko on a dupé na guitare so na benda et baluki on va bango pe baluki petit kata petit ata mayela on contre-temps o mona te contre-temps allez to bomi pe loko na yoksi bango pendo dendo bededo bende solo nanga mona créer na l'axe soliste jour ensko fandi pena ba comprendre que tozui génie donc noko donc décision vide siko yoka likambo to ke siko fo na l'axe drummer
ndenge obeta nzemba nazwi baguette na mati na drum ka kupa pedodode bododode pe raps ka drumer na ontanga koti ba baguette ezokima devant batutu rapis azongi contre tata bo bakome beneke do o tozwi aza kisimbi jour pena makambo ebandaka yango wana aliba yo pesanga komo vie mayele talaka bamikolo baobengo vie mayele moi presque baproblème ebandi tokebeta na stade tala mama na instrument 20 mètres martyr stade na bango na Zambie wana Zambie instrument pivi ya baamerikain ya sika tobeti ndule esili ngabi jamais instrument ekobeta boye te même si vie kali prise instrument tobeta ye nango ekobeta bongo te yebisa producteur lobby ba installateur on bazala ba assistant nga naza maître siko ngam na diriger neni to ta instrument na nena o kabla pepe kale uta na minute na chela nga su tembete abengi producteur ingénieur na nga lobby yem da ozala ingénieur batu no bazala ba second na ye producteur a pesi ordre ba Zambie tu ba yeba kauki bango tu na simana zo ba flot chakuna cha misanga singa ba câblage pa na talibu ba câblage mabe na bando câble instrument ngamo na stade papa pesidi pa na test juna epa na nga bilof na kutima ba sala fort réunion ngabi bon problème ya te so ba sala fort réunion ba kuta na nga repesili bo te avant que tu repesili nga na télémite na bi ti to téléma pour après tout avant vu kala kufana donc comment avant oui babula vie folie kapananga parce que yo comment il chef chef du groupe to nazana chef du groupe te na comment il aura donc représentant vie pour ça va répéter banda tongo ngato na vie na ba course via ya kana na repo na 16h a répéter kana pe suno que c'était ba swana na bango na makamna ba kina ngona entre bango ba président a kota ka sous répéter vie so ya déposer nga bino to bomoni jeep a vie mais le fond mtakiti na ye rep bino bo bandaki yango avant nga pe na ye bino tu boye ndeni bula vie ya mpalo binini bo bano tuna mpa nanga dona koma ina mwa bongo siko mwana muke donc berer ba bo mwana yango inisa nga pe na kiso na ye bongo neto ye na vie bongo nga na lala ina nga na studio na usale na pa lobelu pepe na za na $100 na poche bango ba yebite tana oya wana na lela mfumbo tana utinda mfumbo ye mbolongo gaya ba kokata set bango kaka pepe kali mta opesa ngambo yango monisiko tan pepe kala kufaki bango basali fete ulibaza na souci ya président bango kufi bango baza na fete le fomba souffrir partout bato vanda nazo yo kango penako mister siatula na piso mbote po siatula pena mta yo ibsanga so vana batampire ba mela mai keba oza na bouchon kanga bouchon ba lingyo ata mukete ba usap na fete quartier mo ba côté pepe kala vanda ba bano vana ba terrasse na bato ba okama bango bino mokufeli président boyo saba feti bena kombo lo fombo ko sala ke jour ngo sikonga na bisi na timsi ba misi ale to telema po batona ba na pouvoir ndeti ngate ba misi ba telemi tanto bandi ponga na kisiko na unité Delta Force Korea mystique combattre lingo bukana donc na ba chorégraphie bo nimdo no pesa ngana mpi ngamna opesa kore do ba desu to binela na vanda na ndako na ngana kangi porte na vie c'est une antenne aizola que ça ba concert ya Koffi Olomide mona ba ke ba filma ngonde ba danseuse ba obina ba chanter ngana ko répéter kore wana na yena ngona mpi mais yote te po biso ba mano bina ba danse ba yela ba maître ne di cirque mona ba danseuse ba ke ba sauter ba tourner ba pesi soir donc public alingi makambo na discours ba danseuse ya ba quartier la te ba obina ba danse mo ndeti ya mboka mais ba ngasko na sentir que ya ba ngwita mie ngana bano répéter mpina na du cassette na enregistrer na bando répétant on a yé na on pe na pied na laxi ba otala fubo bina bo ba rôle le belé le lokutuka na lobia ba na bota ma grâce à question na bilo kona tuna on sa on a pied siko jour on na télé misi ba tout bandi plein na mona ga répéter ba matin au réunion to vandit bo banda lelo to moni des eaux de koti banda lelo mutakoloba so za chef d'orchestre c'était kolobate et puis tout ça la remaniement gouvernement changé chef d'orchestre c'est tout chez Juno Mbafu telema to betima boko adjoint na bache vieux to banon beta na titulaire na mepe chéri ye akomi
adjoint sous-chef d'orchestre chef à répétition Boeing 737 ayaki ne kutute vienanga bacheka pona azaka moi teti serona ya zaki Tshisekedi pena Etienne na bango opposant au sakanate Boeing 737 chef d'orchestre et chef de répétition adjoint na Jojo Ikomoto beti mabo tout ce qui est logistique instrument makamutu ba rôle ngala sala bachango vie Doris c'est boué ba tout ça la réunion namona ka ifide to beti mabo wa yoki kombote ozaka musicien moko lobaka te so ngo loba obengi chef moko otuni olobili kamna bongo chef aoya na onani na bandi toyokani nga tomboli musapi président du Lachengabo wana parole te bato ba telemela nga wana basengi musapi te namona ka président idée moko bien vraiment boulot sali wana eza bien pena ordre bongabo ngana oyoka asengi parole te malobi muto mibale so asengi parole vraiment orchestre boy ça va boy pena orchestre faut ordre alaka na sengi troisième vie du Lachinga rabu na telemi mbamo ngabi bo banda lelo partout bocha ko mbemba gode lofombo ndombasi kamola bas bo effacer na longwe na mouvement ya bino bo salanga pe na kiti tana keka abona sima na bato bayoko lofumba longwe na ye apo bato bayeba pe tension babike balingi lofumbo te wenze na mo magambela presque bakotela bango kuna bambata bazwa na butu wana bango baki na fete evidate babetama bambata menace osakana te nga pende na bimengo na mbala moko dépôt na ye pa vie na nga général de fa pe à son âme na ye kana koti gode ne nga bive na ye kota na biksa dono mon nga bo na ye pena na ye kota biksa pona longwe na mpire siko ko vie na nga na boyo kota biksa yo ne ko banda ba concert po beta dia na biksa et puis za leki na nga dono ngo za bo d'ailleurs samedi to beta na matadi bonga matozo kende nga MCV 40 jours à peu près kalina ba salité na obeta ndulete après 40 jours na ye pena ko banda fait des familles bon problème yate na kena nga pe parler donc kolonga na longwanga na mpi bien me voir na ya pas vu na nga général alors président Godé Lofombo to yeba skoyo groupe eza ko préparer album to pe ozona na studio bien to yeba ozo préparer les banakin nini te groupe eza déjà izonga kitoko album pe sito silisi d'ailleurs na minito bato bazana ba YouTube so beti Godé Lofombo officiel au mona Mavero eza na tana minito na Congo na no penate po oyibika likopa basela ebiso na bato na bino ya TV ba journaliste à TV ba yokana biso to koleka na ba TV te eza ki ka cop na ba Lyon ba coopéra biso to koleka na ba TV te so na TV ba otono ba question mo fait lembiso vie d'auteur comprendre ngo vous me combo to zo to batela et to kima ba TV mais lelo na internet par là na zo pesa bino ba merci bino ba ta presse en ligne pour c'est grâce na bino à travers bino nde grâce à Nzambe pardon à travers bino lelo biso zongi bato ba otala nga de partout nde tout ça boy nde tout ça une émission mais na kin ba hotel émission te po mega so cheka émission mega netweke mais libanda bato ba olanda nga ba komo benga grâce ya Nzambe à permettre bino bozong sapso na bateli. Alors président Godé Lofombo ozo préparer album to single yango na zo continuer album esili nde za boye album esili to sali Mavero lelo soko beti okomika comment album Mavero te za titre mo producteur aponi pona komi na maison moko international maison bien ya makasi AP production ya DG Marcel Nzundu ozo s'occuper na DG nani DG Marcel Nzundu donc maison na bango muté sala ke lelo Lofombo zongi pena to salima Mavero lelo so otali na Elise omona de les 18 po et bima il est 25 général des fois akufi les 27 na bengi producteur nga bi o akufi za grand frère na don na ko sa promotion te et azaki pena humain à comprendre to arrêtera tout to zeliti kora vie ti to lelivier ti akundami nga na zeliti 40 jours esili pona lobana osale logo monté nzamba zo monanga pa ipe to kendaka on ne sait jamais via to la petit na e tala ba petit kuna kina kanda na e mais tala petit nga respecter ya na e tala nga lili ya na e tala nga zeliti makambo to évité après 40 jours na bengisco producteur to relancer promotion
tokataka tout toye kozongisa Mavero le 18 mars tant comme le 17 avril tobeti 100 000 vies 100 000 vies 100 000 vies sans te booster. Donc Nzembo est tellement bien bazo tala bazo partager. Donc c'est une première peine à vie nanga. Alors na Mavero na boyembeli nini bolingo to bopesi conseil na vie o tozoko mener na Congo ou bien comment? Bon Mavero est histoire vraie. Ezamba mona conseil. Pour ça histoire vraie. Mavero za moi Simon na poto azaki na mbali na ye. A sali tout problème bimina mobali abiminda kunde kunizalaka obimi moi satika na ndako mais yo koto kei soko sali bazo catholique konda ezo ya na parler pas moi sur na vandi moi sango siko Mavero azui sous petit na omo botambola no tinda chena pala comme type nae entre temps oyebika système social a poto ba ofuta bana Mavero akomi na lar nae et azotinda balar na kin pa bandeko nae balar tango ekomi na kin bandeko ne pe ba payer parler. Mais au moni nzamba zaka nzambe et au sala ke père Mavero adaye mère nadaye ba petit na mama na accident badaye lupango ba sombela ka yona lupango ba problème tribunal pas à perdre le Mavero pena zongi à zéro et ça leçon pour anine muta yelinga lisolo za mwana mwasi ndeko garçon ba bengana habitala ngapi na mwasi mena lingiti lobby ezongela batu mususu et ça leçon pour na batu tout yo ozakana caractère à Mavero changer mobali aza mobali na yo kolukata bima libanda po yo bénéficier ne bozaki na bana yo koma olia bien yo pe mobali oyebi via bapoto ne ezali vanda na mwasi bien landela makambo ezala kitoko mwasi silika apete po soka siliki e obebela yo ko bima libanda yo sa bien te donc eza conseil mo ya général yo pe parent va na kini moi no mwasi abengani mobali na ye po yo zwaka ba 200 € pa en pamba basombela bino na ba parler faut tout na te bon mobali no aza wapi. Donc, ils ont les sommes général. Alors, président, et moi qui suis sous tout n'a pas moi curiosité quoi. Koyoka, banzimbe belé oyo ba bande ko la biso ba betaka ba feri ba fali ba nani ba bina filé na bité sepe na yepé mais ba mise belé il paraît que banzimbo la bango bazori pa na yo o ba yembara. Il paraît que yo nimto komela bango o pesa bango est-ce que c'est solo? Te wana lukuta. Ngana komela batu banzembo te ngande na arranger la bien na bete la batu mais ko komela batu banzembo ba leader wana jamais wana ba koselinga makambo ngana na izana banzembo na arranger izana banzembo na beta izana banzembo supe na réaliser banzembo neti nini o beta ko studio beta pe guitare base na yo mais il s'est pe carton et cartonné pe na kin partout dans le monde ana otanga na ya vesima ko vesima wa kufa ine bo babaleki na o mikolo za awa na otanga tepo e komi ba misusu ba mondeti bino ba bo tuna ba question mais ba misusu ba komo koma azulinga dwa success neni ba vana na mbali yango ngana betela vesimaro so tali trahison ngam tunazala réalisateur ngam naza arrangeur ngam na programmeur ngam naza ingénieur de son ngam na mixa trahison et cartonati le betaka et général des forces autokufa nae bazanga ba témoin ba teombala ba témoin ba mona ba boulot na ça na Big Star lelo ne tozolo bano bono okutinga o toujours mono eza ba mission Big Star to zana wap to bano to na studio SMB na Bumbu yo moko yanga Big Star ezo kota studio awa ba osala générique na nzembo hommage na minute oyo donc azo participer en tant que ingénieur de son en tant que réalisateur bango ba sala arrangement na bango mais ba bénéficier na matéa nanga na ko guider nga na za ingénieur de son à minute donc na sala boy na ba que c'est belé siko ba msusu omona tamsu yo tuninga question tana lobi bo non azo diembela bana biso ba vana on atangi na ga ya vesimaro na général de fa misusu wana batika na ngo bazwa ngo nde na betela bango baliango ba msusu na ke na sabam na ke déclarer banzemo leader on a betela bas kuna na sabama koma yem ta beta bas ta méchanceté ne moi yo beta bas te pourquoi ko lia bambongo yango na babenga ba bien malaki o lia ngona bana no kitoko mais nzambe pesa koma na bible frappe ne zo raté zuyo te ko zo tina 4e génération oza muté ya mabe yo lingi ba koko na yo ba ko souffrir pona bambe na yo. Président Lofombo, comme la émission, je pense qu'il y a la prochaine émission, il y a moto sur la sous belé. Alors,
pesa biso siko programme ya orchestre pe toyeba orchestre na minute oyo ils ont répété wapi bozo préparer nini pe numéro de téléphone na yo pour la balandi no surtout ya Talatala Congo TV bazolanda pe au PSP ba dédicace na yo. Bon, merci na batutu batala salon des stars, surtout na Talatala Congo TV. Numéro na 243 plus 243 99 99 177 26 plus 243 99 99 177 26. Ne biso mesana olobawa ya Willy Mosheni 99 99 177 26. Na pale kuna ero bana ba fâché ba on balingana na loba onde ba on ba loba plus 243 99 99 177 26. Donc on a même femme ero à comprendre. Oh yo papa ba 99 na yo wana to comprendre ate pour bon bana Paris. Bambote na bangote bazali. Programme ya mouvement ezali to répéter chaque mardi na chaque vendredi. 2 jours kaka. Tu répétera de 14h à 17h. Nalobaki répé ko za batamula ite po toza na moment mo lelo ba misien ba na ba galère extrême. Ba misien belé ba uta misika bazoya transmobulu so kangi bango trop mabe. Et puis so aujourd'hui bango temps ebelé na ba jour ebelé mabe. Ba ya ko konda o mona bo beta ndule misien a mo lo maladie fort que rep ndeleki. O mo biso na série na biso ba damage ezalaki pour lelo to mata to kita banda ko elamba eza sotrote. Banda ko ebelé lamba na ngosote. Mutalamuki mwa tige mwa nini. Biso série na biso beta na mpiro beta na dynamique acha. Ba peso loko ba peso loko te so yena parler okuta damage. Mais ba jeune lelo ba okuta na ngote. Do yango no moni ngato kena voyage mona dynamique acha na Kasangulu. To komi kuna boye batu bazo kota te. Pasi ba joueur ba mise ba mo lia ba manga bazanga na pire masa na ngomoni tala manga rouge na kwa zo dame. Ngana sani na yipsa ba ngote na keka na remo de gana ba car mo do be la kin. Na matina zo na kin. To kena na sipero ya Johnny Kel na Matadi. To komi na Matadi kuna boye nzale bandita musique ya passe nzala na Matadi donc producteur a kimi to yebelo ko lia te kuna sumanga yo ka passe na butu nango na bisi dijonga azongi nanga na yena pour mère na biso azaki partout na zo voyager a tunanga place ngo ticket da kombe na ticket nanga do soke yindika na minute wana futi na zongi donc omoni mboka série on ezaki bien mais ba misi na biso lelo na condamner bango te bazo ya repa na mia et puis ba salaire ba bote avant biso série on to beta bandula na to na mwana te. Donc nazo ya répondre na lia te ba pesa transport ba pesa ngate na zonga mais bango lelo azo ya alingi ba pesa ka transport wana odi makolo bana balia bana bavanda pe na famille ya mwasi donc la famille ya mwasi kuna pe bazo finga na président mwana ba lo fombo na bino na o ngate mna tina ya bota bana OK président dédicace ngo lelo yangwana biso to yekole na era bien lelo ba jeune lelo bana problème yangwana à travers émission ba konzamboka boye ba pena souci mboka boye ba niveau mboka ezokoma botika ko sona ka entre bino solution zo ya raté ba tuka ba souffrir yango moni ba boulot to ekiti donc ba mbote na nga na bandi na yo moko Choco yo pena Choco solo pona moni pena wa produit kota to zanditinga ngane na abu ata sava benda na lavana o munganga savoni ezawana o munganga na laver les de beauté pe na pakula ate donc biso pena nzamba do le lapso mabe ba naturel beauté na yo et puis cameraman pour ba cameraman bazal ko anga baza ba benga ba héros dans l'ombre moni big star ni baza walelo tant plon ezo bimi tant yo sa succès parce ba ye ba te ngala ni ko magi héros dans l'ombre ezaka ba mona ka te yombala ba berli bazanga ngai na oloba on encore ils a mi ange mi démon ba rumba bobina lelo ngam na beti ange héritier mi ange mi démon ya solo oh ba IGF ba karma pa IGF ba waze ko ngam na beta ba baswana mais siko tambo yo ko ngo boye ba tekenga siko atana bula ngote emenkano frère emenkano nani frère emenkano obongina kembo yo kumba maya bobina ngona ba église ngam yo pera baswana siko na kena sabam kuna kombo na nga koma Goda Mbumba moina zo mbongo ezate quelle méchanceté soka sala ka ngona bonzambe ou bien erreur akeno bandela akomelanga ngana lega defao biso lobaka na biso akomelanga akomelinga benake Godé na saka erreur kombo na yo Godé Mbemba
alors nga eme kan be producteur nanga to komela sabam po wana za bambongo ba nanga fo balia nanga d'ailleurs mo kona bete la on nzembo wana olingo futanga na ibisa ka ko futanga te nazo mbongo te oui mais quand nimo ebiki aza nyongo no te aza nyongo te ponga na boya ka futa te menga na ebiki nde na beti wana kombo nanga fe kende to récupérer ba droit na biso 50 après li wana nga ba nanga ba banulia na mbongo wana siko yo déclarer ngate o falsifier kombo ke bimaguna goda mbomba siko moi sabam me futa ngate ponga lelo na za membre sabam maison nanga production c'est komisinga na sabam sabam akomo komelanga komelinga bena ke nzembo boye a to moni yo déclarer mais mukolo nzembo basiste eza kombo boye enatara boye o kasi chantera abeteli basi bon pona nini azwaka bambongo donc eza ba makamoko nzambe asunga mitema ya bato efungwama eloko na yo ya yo te. Alors, président, mot de la fin pour te chiter la bise d'émission. Tu dis que je peux te yambo, mais mot de la fin. Eza cop moko ba pesinga mikolo. Cop on eza cop te meza bitumba. Na obundela basi ba musicien. Basi ba musicien ba ndako ba bala bangoti. Ba botsa bango bana ba famille na bango silika chaque jour. Basi on ko mo bien ba bi papa to landa be mission no zo ba kitoko me bundela biso. Na tuni ba onini ne omona ngala na ndako boye abalanga te na bag na musapite asala iloko te na famille même na basango ba mona biso te partout l'état pas yebi biso te président wa mise chrétien to profane bango tout basi na bango bazo benganga yango no moni bobongisa o eza bitumba na zo bunda na koti yango pena avec énergie na zo profiter pe na choko bokota bitumbo so yambi musicien aleka 30 ans faut tourner aux na bag te poani. Ils ont pacte bien. Ils ont déjà 30 ans. Moi, c'est pas nanda kazo bota bana kitoko bana ba komi na ba université. Ba memi courage na biso musique tina ba belle famille. Oyena de kazo koti ba yambi bino ba lambe bino ba soso bolé okimati lelo. Mbotsa ka mwana bato boyani ndako moko. Biloko wana tu ba mère ba ko mobenga ba bi papa lo fumbo bundela biso. Message clé na zana ngwana. Pona ko sukisa na zana grand prêtre. Kombo moko mikona na obatu fubo retenir. Pour battre belé ba grand prêtre kaka ya maloba muso mona za grand prêtre ma muyibi o yo za muyibi ko no za grand prêtre za Amoli Mabasa nani Amoli Mabasa ya za grand prêtre solo po aza muta kisite abe muyibi te et puis ayibi pe mbongo a l'état te donc a travailler ka penza Amoli Mabasa o moni tango zo mona prêtre monene na se mwasi mwaza wana mama Leonie Makumbu de yemta osala ke Amoli Mabasa avant de sa masolo est la clean na opesa pe Bruno Lubika mbongo propre ba kombo retenir en ba baza bien po bambongo na bango eza propre za bambongo mabete ya moninga ba kombo ebele pa na ngana munoke bima te po na verifiaka ya sara nini ana mbongo na masara nini so na yoki musane musalonga na ko lancer te po ba répercussion yelanga. Donc aza mingi na ba Bruno Lubika mbonga propre Amoli Mabasa muta bonzambe aza pena donc na bozuna ye ankolo donc azo kopina na bata mabete et puis femme nanga Blanche Mbemba ndenge mo pa lobaki basi basuka na balcon ngato wana négociation na ye na mo neta suka kana chambre pour masa mo abenga o na moni femme na za nzela linunga c'est que ba omona kai bon doana négociation na Blanche Mbemba na piso bambote grand frère na Shora Mbemba wa salanga le luna za la bo mesel nanga na piso bambote belé na omona mutu nanga zanga de tous les temps wana masa nanga 4 heures bena tongo masa nanga zanga piso bambote azanga le muzombo hein batu belé ba bien ke muzombo na kuna na balwanda masanga zonga kina pe ya ba pale na ye tuzaka na ye mabeka ya mboko ya ngwana pour pe ba pale fo bima libanda ayeboye abano pesa pe ba idete mutu nanga somba place we ngabe na ke bunda ala masama zo idenga fo ala singa ke bon vi roza no na makelele banini me pale zate sala biente na pesa zanga bambote belé et puis avalon pindi na pesa bambote prêtre na ndenga mokete Mogwa bin ka kombo de suite important na ebisio Mogwa bin
Ah, Mugabin. Kombo banoïb sanga depuis Boutou babi keba yuzuru baka molima basa keba Mugabin zali. Ya on a bi na longoli na lunette. Pour a molima basa na comprendre son lo ba kombo na banolongo la lunette. C'est comme Mugabin pa koti copain. Ah nganzambe. Vraiment bambo te belé na sepeli na bino na sepeli na moni bémission ya awa mais. Au moins il y a des caméras, des micros, et ça moins rare. Organisation ça. Na comprendre les bino organisation zali. Et puis boyende et puis na moni pe jeunesse. Na moni jeunesse c'est ça là. Normalement beaucoup faut boyer. Vraiment na félicité Salon des Stars. Na félicité bino. La télé Congo TV. Dans la télé Congo TV na moni pena des caméras, des trépieds. Pour ba mso ba na trépied mon moni zo lenga na éviter. La télé Congo TV, vraiment félicitations. Boyende to lingi. Mais en tout cas na succès na oyo chef de l'état ngana mwana bombo. Na ibite caméra ni zo zonga opina na zo s'adresser na mokonzi. Na longola kotipo. Ba s'adresser na mokonzi sans ekoti, sans lunette, bag ndeko longo tembo na marié. Chef de l'état na yepina pana na mwana bombo. Na bombo bientôt 3 ans mai zo bimate. Mai zo bimate zanko. Batuka bana besoin biso to silikela rayo. Mai zo bimate. Mais mai yango revanda ka ebima ina butu. Siko machine yango bonga na butu tanto lali ou bien ba somba ngona butu api ba kena ngo lisusu. Donc ngana sali constat ezanko. Pona milito chef de l'état somu tayo ebiso na bomba to ba yolingo akosio. Pasi to mona na mai bando ko lamuka ti butu sombela ka bana mai yo mo poto soma mai no ko mela nde na zabo na vandi awa nana mai ya kosomba ça ne va pas. Chef de l'état benga régie des eaux ata na bumbu pamba impacté banda ngana ozala prêt ya olobela ngoke chef ayoka ebiso message natika na ya ngwana mikolo benga régie des eaux mai ezali batio ezali mais bali ko bimsela biso te tout wana to ina yo oche makadam na bumbu a mezo bima impact te po na ye na makadam na koti na ndako bana bano tumisanga mai ngamoko ya kosomba ya komela ya kolamba ya kosokola bilamba po ya foko et silisa bilamba na biso ba couleur deux mai mo mabe et puis chef mta ko sauter mai ya foko d'ici 40 ans ko boma bato belé na Congo eza mai ya mabe to betela mo maboko te ngaso na moni député zo cha foko na moni déjà sorcier donc au lieu que no bunda ba mai régie zo bima yo yela biso foko poto kufa 40 ans après naza contrango chef de l'état kota likambo yo bundela biso o bunda no kute benga ka bata régie des eaux mai lobi na bumbe obima et puis ngana ozwa courage Serge Kayembe na omona po imda bundeli nga lobi to cha chef de l'état poa mais to cha poa ni mai ya na bumbe bimate batumba nga na pine merci président de Fumu s'il vous plaît est-ce que courant pèsera bien bon ozo mona kutu courant ndeza boy ngana ozela ka émission ici là na que nous sommes essence. Merci beaucoup. Groupe T, sur un groupe T au travail T. Ah, tu fous ta facture ya bango ba lire absolument bon pour rien. Ba ils ont c'est la so courant sur la 1 heure. Ce que y a qui na 7 heures en 9 heures ba katiango. Donc ça rien ne va. Nous sommes ba ça on encore. Pour jour un match à Léopard ba katete poani. Cabine ni na courant to ga dokaki. O so ba katete ba cabine kufa. Jour un match à Léopard ba kataka biso courant te poani. Pour ba ibige surtout ba kati ba ba osilika. Abakata ngona encore. Bazana raison te don ba osala tukaka population siligela chef de l'état. Alors ba conseiller bazo tolérer makama bongo balingi na ba chef de l'état te. Tout autour à chef de l'état o bazo ya ko conseiller chef te na makambo balingi chef te. Donc maina courant eza G ya bato a régie des zones SNEL basango nanko. Bazana ba câble a ko changer ezali bazana ba transfert ya ko cha le biso na bumbo kana biso na SNEL na quartier Matadi na lobango lelo. Toujours zanga cabine moko so ba yeba installer yango ba longoli ko ba départ toujours na cabine moko ezana plus de 12 départ yango ne sali ke to komana ba délestage bato SNEL makombo ba yo ko ngote ba cabine réserve yate mais bondimi tout quartier mo mato souffrira na ba délestage or délestage so ba duka cabine mo ba yena ngo lelo délestage na quartier na biso sili nyo so eza volonté ba lingi na ba honte tant ba olinga te bana ba fâché biso na minute to kapwani kurenza te est-ce que toza content nango ah donc bazo ko sa chef trop et dans na bato na batindika chef tina libulu soka koi ba zongi
batindika Mobutu, batindika Moze, batindika Irais, lelo baotindika Faci. Baozela soka koi, bazongi lisu ba changer mokonzi. Et là mabe. Merci beaucoup. Tu commis vraiment pratiquement à la fin de notre émission. Alors, on a pu profiter de Samboté, président, on a profité de Samboté, na Amoli Ambassa. Mambasa. On a pu la piste Samboté. Amoli Mambasa, na ya maman Lioni Makumbu. Nabi qui est en hôtel émission yo Orlando. Wa moli azo kopere na go desi po aya pa chocoté na linga je on atenga linga nanga na pesi yo nde passe yo yebike nde na pesa batu Juju Mandiki mapatanga na pesa batu c'est bizarre de zo Abdallah balandanga Abdallah Yves Abdallah na pesa mbota pesa nga Juju Mandiki na pesa Juju Mandiki donc nde na pesa Juju Mandiki Amoli Mabasa waninga mnazui siko avantage Amoli Mabasa Maman Lioni Makumbu azawana pona opese ba conseil ya bien. Siko yo so lobika Amoli Mabasa ozangsi Lioni Makumbu. Lioni tanga ochela Amoli Mabasa olia cheli 3 misuni acheli ede. Opona choko na wana aborega yo moko na longo musuni mo zo comprendre. Merci président. Merci beaucoup. Merci Nabino tout bolanda que émission vraiment ça a été un plaisir pour moi de vous présenter cette très belle émission sur le Star. Merci Mingna Cordon Marcel et Bangali na Bosete Pibrone Choluka sans oublier Richana Chuluka na Bosen Piti, Maman Laurence Nzumba et sans oublier le Soussou Grâce Kano. En tout cas, restez toujours branchés na Talatala Congo TV na la Bossana. Les grands caméramans Plams d'or. Nzola la peso pena. Merci Mina Ndengi Obim Sebsa ba Tendo Kenyo surtout. Ya batuni ba Tala Biso Bisika Bazali na Bosen Piti le Soussou François Kelly. Bon, continuez toujours à s'abonner massivement dans Katia Talatala Congo TV. N'abik émission où c'est plus Sibino, Botala on la bokebi, beau partager, beau commenter, beau aimer ba émission Nabiso et ça biso pena bien makasi. On se retrouve à la prochaine. Merci beaucoup. Bye. Ope bolanda biso na YouTube, bolanda biso na betando nyonso, eza bozana Paris, bozana Kinshasa partout. Bosa lokola maman Nancy na maman Esther bakangaki mitema te, mwanda mbazaki nango baye kolia na borfelin. Donc bosa abonné pe na chaîne ya solo babi Talatala Congo nde babi number 1 na ba chaîne ba YouTube. Donc bangonde babanti makabutaka ba image donc ya Talatala bobenga bango Talatala Congo News. Donc ce que vous dites activité na yo problème wana ngo matanga problème fête aux appels na posa pe de qui s'appelle mariage na yo et ont ça orphelin. Donc s'abonner na Talatala News Congo bakozala wana bokosula uza bilili pande na obima kande na obima nde na za donc flouté nini te kande bon mona nde na za. Donc c'est Talatala TV to bino mili bisous nzabe azana bino ba olanda biso na avant midi bonjour na après midi olanda biso bonsoir. Donc vous à la penza la bienvenue na Talatala TV olanda be émission kuna ba programme tout et tout vous à la de suite et bisous. Talatala comment publier qui n'y est publié. Si vous avez des séminaires, chers pasteurs, appelez l'équipe Talatala Congo, appelez-nous. Talatala la cité, il y a Congo. Ah, il y a Talatala. Vraiment Talatala c'est quoi? Donc nazomona bilongi changer ce qu'on a miroir ya Talatala au moins on peut bilongi changer donc nazali na esengo pour na journal Talatala comment publier qui n'y est publié la bombe vérité kwani la kanga mundo ko Talatala comment publier qui n'y est publié
comment publier qui n'y est publié la bombe vérité boiler la gamme mon corps boiler tala comment publier qui n'y est publié tala comment publier qui n'y est publié la bombe vérité boiler kolo basoleza yonde na yowa donc makambo ya kofilme oyo ya kozwa bato na babilili na tv ezalaki nde yo bapo ya basambala bango eza yo tout savoir nde makambo tala comment publier qui n'y est publié la bombe vérité boiler la gamme mon corps boiler tala comment publier qui n'y est publié la bombe vérité boiler tala comment publier qui n'y est publié la bombe vérité boiler la gamme mon corps boiler tala comment publier qui n'y est publié tala comment publier qui n'y est publié la bombe vérité boiler la gamme mon corps boiler tala comment publier qui n'y est publié tala comment publier qui n'y est publié la bombe vérité boiler